Ndenge osengaka biso toyambela bino bato, Celezino, ça fait longtemps nasi banda mbula ebandi mbala liboso na yamba ye. En tout cas, merci na présence na ye, na appel na ye, ndenge nabengaki ye, andimi. Sans plus tarder, nafandisa mwa staff nde ezalaka masa na ngai, le meneur de jeu, Papi Gen, napesi yo mbote masa. Tosangana kaka Fernando Finda Kongodia, Tutila Makarim Tsomba na Bruxelles, napesi yo mbote esika ozali. Ya Vincent Mobila Nzila, vie nanga Frank Mobila Nzila, napesi bino mbote esika ozali. Nabosani te betilanga Simo na as mobali na bwaka, nabwaki yo Rigen Makesa, mwana mama Karine, napesi yo mbote. Lelo nayambi bino Celezino, mec d'ici, oyo bana poto ebele balukaka. Lelo liso na Teddy Fara Fara. Celezino, bonjour. Bonjour Teddy Mola, comment ça va? Ça va bien, bonne santé. Santé, comme na répondaka bino boyebi kaka, santé physiquement ça va, bozomona telemi, physiquement eza bien. Mémoire eza bien te ti lelo, parce que biso souci na biso eza kaka Kanambe akende. Donc na bamédiocre tout, balogore tout, faut dégager. Wana omoni monseigneur Mosengo tino azoloba ke non, j'ai laissé Fridolin s'occuper de la parole divine et moi je vais m'occuper de César. Oza comprendre? Donc mémoire eza nao tranquille te. En tout cas, totia bacatholique oyo maboko ntina suka, mpo toza so na confiance mpenza ya baopposant na biso te. Totia bacatholique na bapeuple congolais pote toza le 16, le 17, biso tout faut tokota baéglise, église catholique na baéglise de réveil oyo na ndenge ya solo, église de sommeil te, église de réveil na ndenge ya solo. Mais bapasteur bozwa conscience, tolanda bacatholique na baprotestant na bamusulman. Toyebisi mpe na kimbangiste mpe botelema mpe bolanda, mpo tokomi so bongo, bino moko ozomona eza so makambo ya kobatama te. Donc yango wana tolobake non, bapato bino tu, bato bosambelaka na nga mpe nasambelaka, me na ndenge akomba nasambelaka na église nazokomona yango résistance, combattant résistance. Sikoyo yango nango nalobaka mémoire na ngai na bapeuple congolais tout, c'est 90 millions d'habitants tout oyo batangami bavrai congolais. Mémoire eza na bien te, santé pene eza na bien te. Faut tozonga na santé ya bien, mémoire ekoma bien ntango tozozwa libération totale, ozo comprendre, na sécurité, tolongoli insécurité. Surtout naza su na susa mingimingi mpona bato baa na Bandundu oyo bazosubir maintenant là. Tokoma na Celezino. Celezino, bamarche esami ebele na Congo. L'évolution ya bamarche wana, mpona eporte moi quelque chose na évolution ya combat? Oui, l'évolution ya bamarche, bamanifestation, basitting, comprendre. Et puis nous, on demandait que une marche pacifique, on demandait pas une marche de ya trouble, ya badivergence, ya kofinga, comprendre. Non, marche, bamarche nde bana pacifique. Nga Celezino, soki obiki ete nasalaka baémission, nafingaka bato, nafingaka bato ya gouvernement na bato oyo bazolinga neti bakota lisusu na kati ya distraction, neti bato mosusu nazomona azalaki combattant, aza combattant ye moko, do azokomprendre makambo azosala te. Ye moko alobi ke non, akomi no na ligne, ye moko alongo o nga nakomi na longo na otofinga ye ye, on comprend plus rien. Donc biso toyaka na position moko kaka, tobundela kaka peuple na biso na mboka na biso, tokozala na nsima mutu te, ozo comprendre. Et puis na combat, chef azalaka te, chef mpa kozala te. Soki ozo se prétendre koza chef, tu te trompes. Arrêtez de koloba makambo ezanga ntina, bango logore, balogore ya ndenge wana. Voilà, donc yango wana tobi ke non, bamarche et aboutir epesi quelque chose, barésultat moko ya bien. C'est grâce ya marche, grâce à basit-in ke dossier banda ofongola matoi ezoyoka, communauté internationale ezofongola matoi ezoyoka na monde entier. Bamarche banda osalama na combien de pays, na diaspora, à l'extérieur. Et puis ntango sikoyo bamarche, bato bandeko na biso bacongolais na bapeuple ezobima na Kinshasa kuna, ntango bango bazoboma bango, tu crois que les communautés internationales sont là, même si baza complice, même si baa nini, mais bayebi, bazomona makambo ezoleka. Donc elakisi ke ebakisi quelque chose. Voilà. Donc agissement nango eza te juste asenge bato bakufa na communauté internationale obi otia? Bien sûr, tase balobi que celui qui veut la paix, celui qui veut la paix prépare la guerre. Hein, nayebi mayele, oyebi na bato batala biso bayebi qu'est-ce que ça veut dire. Celui qui veut la paix prépare la guerre. Pour avoir victoire, il faut s'y battre, parce que monguna akozela yo te neti kaka mwana moko ya moke, bebe ayebi eloko te, ya koboma ye, oye pa kose préparer. Alors so bomoni na kati ya ndako na yo bo yango. ke omoni litio biso tozobunda eza na bandenge ebele. Ozomona baplateforme ebele na bacombattant na kati ya combat, baplateforme eza ebele. Motu na moto azobunda na ndenge na ye, au moins ke oyo azobunda na ndenge eza na ndenge ya bosolo, na ndenge te ya baprofiteur. Oyo tomona mosusu, omona bien mutu akomi ministre ya Kabila, ya Kanambe Hippolyte alias Kabila, mais yo olobi okomi mutu na ye, okomotambola na ye. Oza comprendre? Alors après, yo moko baluki, celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Nga mpe nasala publicité ya bato te, oza comprendre? Non, so na comprendre bien, bato balanda so bamayele mingi. Non, non, bakoma bato kotanga yango te. Mona minute te, bakoma bato kotanga yango. Bato bacomprendre biso. Kotanga, bato bacomprendre biso. Azali ministre, yo komo olanda ye, kota soki oleki susu. Owanda ofinga so moto yango. Donc walaka yo moto oyebi. Yo moko oyebi na makambo ozosala. Et puis sikoyo biso to nde toza bonga. Nazalaka combattant ya peuple, nazalaka combattant de la nation, nazalaka combattant ya changement ya mboka, nazalaka combattant ya bana babola oyo bazokosa makila na bango de jour au nuit, naza combattant ya baenfant malnutrie, naza combattant ya bafemme violée, naza combattant ya bafemme respectée. Ce n'est pas des femmes nudistes, ce n'est pas des femmes qui font du n'importe quoi. Naza combattant ya bamamo babomaka mabala te, po ayebi avenir ya bana na ye te, lobi akoéduquer bana na ndenge nini. Yango bozomona baréseau sociaux ke tata bokilo, tata mobokoli aye kobimisa nzoto na ye, apesi na mwana nyonso to wana ya bafoti ya bamama. Mpo na ntango na biso tobandaki kokola, na ntango nyonso tobandaki kokola, omona tata na bino mpe aa na première bino na mama leki na mama kolutu, mais bayokanaka. Ozo comprendre? Babokoli mpe bana, bana mpe bakoli. Yango biso tokola mpe na baéducation ya bien. Awa ekoma lelo lokwa bokona na mboka oyo, bokomi fo benganaka mobali na ndako, wana ozwa femme seule na yo. Macron mpo alobi makambo wana ezosila. Femme seule ezosila, kofutaka bana ezosila, ekozalaka badroit moko réservé mpona bafemme française bango moko. Alobi yango mpe eleki. Balobi yango parce que eza, nayebi te so baadopte yango déjà na parlement na bango. Eza loi moko ezobima sika. Alors na minute oyo, bengana mobali na yo na ndako, bengana, mpo mobali so momoni bamosusu bakomprenaka te. Te, zela, omoni basi ebele tala moninga. Napesaka kaka foti mpa basi, ozoba, napesaka kaka foti mpa basi. Nga nazoba no, naza contre basi te. Na basi nyonso tu, basi mpe ya bien bazali, bafanda na mibali na bango, bana ba 23 ans, bafanda mpe ba 50 ans. Napesaka kaka conseil. Donc ntango bakobengana mibali na ndako, basalaka moziki. Moziki wana, omona mwana ya 9 ans, kulutu ya bana na yo nyonso tobota aza na 9 ans, motikeli ye bana ebonso problème esui na mwana na 9 ans tama ye. Okende na moziki boye, oke kolia ntaba mpo ajonga. Okende kuna na tapis rouge, okende na moziki, biso bafemme, les femmes de sans valeur, biso ozocomprendre, eza buzoba. Ozo nyonso tona, ça fait partie ya makambo oyo tozopekisa. Oyo basoirée ezalaka su te, c'est normal, parce que omoni basi oyo baboma mabala quelque part, so avandi nano ye moko mpenza, ozo comprendre, akende ata baformation basalaka te. La plupart, nalobi te que tous les femmes basalaka te, il y a des femmes aussi exemplaires, basalaka salaka na bango, mais la plupart des femmes qui oyo badivorce divorce, basala, bazosala eloko te, surtout soki azwi carte ya 10 ans, avandi yo na libela, bafuta ye, bakobota kosumbela yo bana. Awa nayebisi yo, ekozwa ata basimana, ozoba bafuta ye à vie. Yango tolobi ke nyonso to, ça fait partie. Wana combat nde sikoyo bozwi. Combat na biso, combat tozwi yango en charge, tozwi yango en charge. Soki omoni toboyi te na libala, ntango soki mobali moto asala ye mabe. Babengana te kaka po bino ozwi makambo wana charge. Te, biso tozwi te. Okobengana mobali na yo, etali biso te. Ozocomprendre? Moni Nzambe azala mikolo, Nzambe oyo ndenge azobundela bana mabola, nga azobundela Cibala te, nga azobundela Mende te, nga azobundela Zombi te, nga azobundela Zakari te. Ya de bazoba mosusu, bajournaliste mpe neti bino, abundelaka ne Zakari, mais ozomona te quelque part neti ondire ndoki moko. Yo sikoyo Zakari wana aza kolabo moko, bakobengana Zakari na mboka na yo, sikoyo nobundela naye. Et puis okanisi tokobosana, bakopardonne te. Oyo ntango Mobutu te, oyo tokopardonne ke non, topardonne bango kaka po parce que non, bino bosaleli bokipan na bato oyo bino bozokumisa, oyo bazosalela bokipan, oyo babengaka batraître congolais. Pourtant balobaka, oh non, moni Kabila Kanambe soki akomi na niveau wana, eza biso bacongolais te. Yo olingi makambo baosala te, nga mpe nalingi makambo baosala te. Bato mosusu batala biso bakombata nyonso, mona tie bape propre na soki azosentir mpe azosentir aza congolais, balingi makambo baboma bato te kuna. Mais yo ozokumisa moto ya ndenge wana, papa. Ntango ozokumisa moto ya ndenge wana, kokata te. Tokoliso moto moko tufi moko ya mokuse, moto ya mboka imbécile moko, nakofinga ye mwa mirajabu to mwa mirajabu. Que tu fais très attention. Nayebaka te soki asalaka nini, mais ye moko te oyo akangi commandant oyo comme nini, général John Chibangu, ye moto azolivre ye. Donc na Kenya kuna, alobi na nga susu o bacombattant nyonso baka na awa na bato tu baka awa. Likambo oyo yango wana esambisi mwana mokuna motakala. Yo tokotika motakala. Omoni azalaka. Mais ailleurs, on était déjà infiltré depuis longtemps. Parce qu'il y a une période qui est passée là. Asali vidéo ou bien asali. Mais ça, dans les réseaux sociaux, mais vous avez des journalistes, vous avez des réseaux sociaux. Moi, je suis tout. Hein. Nalekisaka ata ngongi te, ata babita ngongi ya sombi kuna fona tala nini eleka ye wana. Ozo comprendre? Alors sikoyo makambo eza ebele. Fabrice Zombi, soki na mwa Mirajabu wana, bokozwa problème. Problème, bito faut toboma bino, bibembe na bino faut traîner. Faut traîner mpe na bino, toyebi bino tu, kokata te babosani moto. Ozo comprendre? Ngai na kofinga mokonzi na mpo nde tolobaka na Congo, nde toa bacongolais, mokonzi ya mboka aza te. O moto afingi mokonzi, mokonzi ya mboka aza te. Ekoforsa na bato Jean David français. Aza don aza. Mais ekoforsa na ye, c'est un citoyen, c'est un citoyen américain. Aza. Aza na Amérique, bokekanga ye. Bakangaka bango te, babakanga bamonelaka oyo tokangi Jekoko Molonga. Bokangaka baJekoko, baFrank Diongo, banani. Bokanga Mosengo, bakanga Mosengo, bokanga Mosengo, bokanga ye. Voilà, c'est les Ah, ekomi bafemme sel. Bokanga Mosengo. Basala makambo na bango na ndenge esengeli wana. Kitoko, nasepeli. Selesino, tokoleka edino image napesi mbote. Tokoleka lombango na question moko oyo etali makambo ya bangombe. Ngombe, tolingi tosala mwa analyse moke. Est ce que selon yo, est ce que ngombe ekouta ba 8000 km banda Bukavu kutu te, Barwanda, ti kokóma na Bandundu? Parce que Bandundu ya porte Kinshasa. Est ce que bangombe na etamboli vraiment yango moko, bangombe wana? Bon, ndeko na ngai, yo sikoyo ndenge oza bo ozobouder makambo bayebisi no ke non. Donc yo oza congolais, ntango ozotuna nga question oyo, excuse nga, natuni yo question te, mais nazo informe yo. Ozobouder makambo balobi ke yo bato. Quand tu sais, quand vous avez un projet de, hein, ils sont pauvres, ils sont pauvres. Donc maintenant bakoluka toutes des manipulations, bakoluka tout, qu'on appelle ça comment, tout manipulation, bakoluka tout bamoyen nyonso tout pour basala tout baempoisonner peuple congolais. Ozo comprendre? Mpo bameka kozwa mboka, mpo bakoka yango te, basala balkanisation. Ça se fera jamais, mon frère, tu vois. Donc eloko nini ekondimisa yo te bangombe wana balongwa banda Rwanda bakóma te na Bandundu? Yoka te, banda otambola kaka jour jour, banda okóma bisika mo baregroupe bango, bafandi, bakomi place mo baregroupe o AFDL yaka nde makolo combien de kilomètres? Ozo comprendre? Yoka, nsi oyo kutu ozomona lelo bato bangombela bazotambola ta mosu bakilométrage wana kutu eza kutu pamba. Oyo bajuif batambola partout na Europe, oyo Hitler aconquérir ntina akota yango, akota kutu ti Afrique. Ozo comprendre? Donc baleki babibale babisobe, bakokende mpe na moyen avion. Avion ememaka combien de kilo? Bakoya mpe na bateau. Bateau ememaka na bacar, car moso batie na bateau, bacar botindaka na baboma. So car moko epezaka combien? Eleki ngombe, aleki car na kilo, aleki car na kilo te. Tu comprends ce que je veux dire? Donc yebango ke eza possible. Donc c'est ya solo, bangombe wana baza empoisonné, soit mpe bakozala pa empoisonné te, bamemi bango na taka na compte ya trafic d'influence, bakota na bango na bamboka wana, parce que bakomi na Bandundu. Tout ce que baza na bastratégie tout na Kasai, bayaki baye balobi oyo Kamwina Nsapu, Kamwina Nsapu aotya désordre mpo na mboka. Mais nga namonaki ke yo, ntango Kamwina Nsapu aotya désordre, un père de la nation soit disant, ntango yo osomba baemet, osomba baarme de guerre, ozomona ke partout kuna, quelque part guerre eza kuna, qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas envoyer ces armes de guerre là-bas à l'est, soit à Kasai, par-ci par-là, pour défendre ton peuple. Mais yo otinda eloko te, ozo faire défiler nga na Kisasa pour intimider bato. Tu vois, maintenant la peur a changé de côté. Tu vois, tozobanga so baarme wana, toyoki yango trop. Ozo comprendre? Eya lokola peuple angolais ndenge avivaka na série moko boye. Mongo mpe peuple angolais abanga munduki te. Eloko nga na osenga na peuple congolais yango wana: bosalake bokoti bisango na mayele, bokangi baarme. Ozomona, ta mboka faut kota nde désordre, bamona mpena ke désordre oyo bango baye koluka, bamona yango ya plus ya suka nango, mpo peuple congolais asanzaka. Voilà, ozomona? Donc bangombe wana, pour te faire voir ke bangombe eza ya solo. Ozomona, bangombe wana eza ya solo, bayaki mpenza mpona basala nini? Bainfiltre Bandundu. Ozomona, bapesa bachef coutumier bamayele. Yo otomona communauté ya Bandundu balobi. Ba ressortissants bandi ba chef coutumier balobi kuna so bameki kuna kuna wana eza Bandundu. Donc kuna so bameki, bakozwa biloko na bazwa te na vie na bango. Ozo comprendre? Babokola ngombe na malembe. Te, ngombe wana baya kotikela biso, c'est bien. Moko chef coutumier, ngombe mpo bainstalle wana. Nalobi papa Muzito. Ebongo so okabe eza, nalobi yo so mona na mboka nini, na kati ya territoire, oye na ngombe, opesi moto, eza lokola na kati ya ndako na yo, moto moko akoboya te. Moto akoboya te. Opesi moto ngombe, moto akozwa na ye. Pourquoi? Papa, ne pourquoi yo oye na ngombe na yo, ozoloba monoko mosusu tozoyokana te, opropose nga ngombe? Moto aye ata mosusu, ata mosusu aye akimi nzala na mboka na bango, yango na ye awa apesi ngombe na yo. On va manger ce ngombe. Ngombe wana, bato ya mboka ata mosusu bakolia ngo, bayebi na neti na biso bakosala yango neti, toyebi te. Mais biso tokopekisa peuple alia yango te. Mais yebango ke na mboka wana okobima mpo eza ya yo te. Eya nde toluka bapale mokolo ndako apesi yo préavis, abi wana préavis ya 2 mois. 2 mois après, bapesaka susu soki 3 mois. 3 mois mpo bapesaka un mois, un mois bapesaka 15 jours. Après 15 jours, olinga olinga te, devant l'État okobima mboka. Mondele sakabula déjà monde Congo démocratique, nayebi te soki eza superficie nango, na bosani soki eza combien, mais eza monene, c'est cinq fois plus grand que la France, tu vois. Donc vous allez rien faire, c'est notre pays. Nous, c'est notre pays, on est les Congolais. Le Congo, c'est pour les Congolais et les Rwandais, c'est pour les Rwandais. L'Ouganda, c'est pour les Ougandais. Burundi, c'est pour les Burundais. Donc c'est déjà distribué depuis pour partager dans ce monde, tu vois. Donc il n'y a rien qui va se passer. Pour vous dire qu'il y aura la guerre, biso tozosimba minduki, biso tozosimba minduki. Badiaspora. Tozosimba minduki. Mpo na minute oyo nga, moi, j'ai fait appel na ba ex FAZ oyo baza par-ci par-là. So bazo recruter, bolingi bosangana entre bino, bozala kaka kaka bino mo te. Toa bajeune ebele, toa na besoin nango. Bobenga biso, tosanga, parce que bino tokopesa bino respect, parce que bobe stratégie ya guerre comprendre. Biso tokoya nde toye neti baéclaireur, tokende. Ozo comprendre? Parce que omoni ata tobundaka, ata bitumba oyo ya balabala, so otumbulaki ndenge ngai natumbuli yo, tedi ata na makasi yango ndenge nini nakobeta yo, mais na makasi ya Nzambe ekeba yo kobeta ngai. Ozo comprendre? Po Kongola atumbuli mutu te. Bino nde likolo ya mboka na biso eza riche, bokomi kokɔta biso fiti na complicité ya communauté internationale na baoccidentaux. Bokɔta, mais baoccidentaux ngo mpe tocomprendre sikoyo, baoccidentaux ngo nde moniki basanzi bango. Alobi niki. Boyoki yango, mais sala basanzi bango, basanzi bango pour vous faire voir que Monseigneur Mosengo alobaki: vous, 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 vous êtes en train de combattre avec les armes, nous, on va combattre avec la prière. Donc on aura la victoire et vous allez perdre avec vos armes. C'est comme ça. Merci Celezino, en tout cas c'est un plaisir banalyse osali. Celezino, totambola na nzela le tokoti sikoyo interpellé pasteur moko bongo mpe nayebaki ete kaka pasteur ointerpellé ye, ya nde oloba: Celezino, boyaki na église, bosali désordre, moko aki na chaire, chaire yo moto oyebi moto aki na chaire, mais il paraît bozongisaki chaire. Désordre yo oyebisi ye te, makambo bino bapasteur bosala ezalaka te. Église wana ezalaki ya nani? Nga namonaki yango na baréseaux sociaux, mais namoni pasteur ndenge aza koyebisa yo ke bango bazala na mpona désordre te, tout ça. Yo oyebisi bango il faut bayaka marche pa. Église wana ezalaki ya nani? Bon, église wana, normalement, eloko na répondre yo, omoni, la plupart ya bapasteur, qu'est-ce qu'on va faire? Moi, je vais t'expliquer un truc. La plupart des pasteurs, pour vous faire voir qui est le pasteur, hein, la plupart bapasteur ebele, bapasteur ebele baza nango bainnocent. Oza comprendre? Bazoteya liloba, liloba okoteya maloba wana oyo bateyaka bato na Bible wana. Omoni Bible ndenge ezala bongo, Bible ndenge ezalaka bongo, ndeko na ngai, yokanga. Est ce que tomona ngai otanga bien? Bible ndenge ezalaka bongo, ezali na kati ya Bible, eza maloba Nzambe, bien sûr. Nzambe, Nzambe moto aloba maloba wana avant Jésus Christ biso ozalaka te na bancien testament, mais bato bakomango eza bato. Oza comprendre? Ya lokwa nga batindi nga place moko, na bike no tika lettre oyo epai ya Tedi Mola. Ntango na okoma mpa na Tedi Mola na bakisi susu na bi na ntina adresse. Oza comprendre, ndeko na ngai? Donc sikoyo eza histoire ka moko na Bible. Ntango bateyaka bato ba Bible wana, bakoteya bato bapasi ya bahébreu, bakoteya bato bana Israel, bakoteya bato baégyptien ndenge bazalaka, bakoteya bato baloba ya ntango ya kalakala. Na kati ya Bible wana deya, soki omoni, bateyaka liloba moko te ya baafricain, ya bacongolais eza te. Na bafilm ekuti otalaka na baécran, oyoka, oyoka batie ange, ange, ange ya Nzambe mondele, Satana diabulu nde moto mwindu. C'est-à-dire? Que Satan, Satan biso, Satan le roi de mwindo, biso ba mwindo, biso ba Satan. Bango bango ba ba mindele nde ba ange ya Nzambe. Mais toza makila moko. Toutes les, tout, tous les humains, ils ont même couleur de sang. C'est ça que j'arrive pas à comprendre. C'est pour ça que la Bouddha makambo pasteur wana basalaka bato so oh Yuri omoni Yuri Yuri apasoli Bible mais c'est bien eza livre kaka apasoli yango eza kaka écriture ka écriture bien kaya calcul nde babana ba oh, oh kaye moko ya ya brillant so bapasoli yango c'est rien na pa nga kuna kotumba yango moko na kozwa Bible wana mpo na ngo nalinga komona yango te mais Coran nakotumba yango te pourquoi Coran nakotumba yango te nakopasola yango mpe te parce que Coran bato bakomaki yango mpe bato mais tala ndenge barespectaka Coran makambo tu oyo esalamaka na, na Coran oyo tu tomonaka bamusulman basala est-ce pas bacoran yebisaka na, na, na kati ya Coran yo so mona bamusulman baya bapele baza te excuse nga homosexuel basala yango te mais na catholique pa baeglise mosusu bazokoma bapasteur bakoma banioka pasteur mosusu neti Denis Lessie aya abimisi bor na ye ozoma pasteur mosusu asente mwana Coran pasteur mosusu mais jamais makambo toyokango na islam omonaki mangiste boye omona kiangani kiangani asente aboyi na ye kiangani mamwasi ne abotaka te kiangani moto azoboma bato soit disant kanambe zundu Jean Michel Kanka omona akepa na ye akeli ya mbongo na ye kokosa bato oyo balobaki quatrième président koya akozala ya jeune akobongisa mboka est ce que abongisi mboka ozomona te c'est clairement ke bazokosa c'est clair bazokosa bato ozomona sikoyo eloko tongi toloba eza nini otuninga bango bapasteur tant toloba bapasteur ebele bazoteya bato leka na soko loba ya nzambe bazoteya bato bapasteur ebele bazoteya bato toboyi te nde bazoteya bato c'est bien bateya bato mais boteya bato mpasi bato bacomprendre baza mpe na bato wana so ozoteya bato maloba mboka te maloba ya politique ya mboka te nde ezotambola nde baloba na français si vous voulez pas s'intéresser à la politique la politique s'intéressa de toi ça va s'intéresser ça va s'intéresser à vous vous comprenez donc na kati ya l'église faut faire voir faut faire valoir plutôt hein valeur ya mboka ya bato wana oyo ozoteya vous comprenez quelque chose alors sikoyo tosengaka na bapasteur toboyi l'église na bango te mais bobimisaka quand même peuple wana soki likambo eza boyetelema mpo na mboka mpo biso lelo na mboka wana soki bato baza bien te bato basalaka te baliaka te biloko bodimba ya otia kuna bazongo wana yebisanga te donc bino bapasteur boteya bato baa na pasi na badimi na bango ya pasi baya kotikaka bino lisusu na bapasi wana bato yango bazokontinue kaka kovivre kaka na bapasi mpe di quel pasteur boyali pasteur mosusu nayoki pasteur mosusu soki mukuna zoba oyo mukuna imbécile apapamba oyo c'est pas un pasteur imbécile va te faire enculer tu vois mais moi je vais parler je vais parler parce que c'est lui qui entête les gens trésor mukuna mutu non je m'en fous je m'en fous balobi na so papa na aza ndoki faut bobete boboma ye so papa na boremarke mpena ke olandeli baekete aza ndoki faut boboma ye nga père na ngai so aza na misala mabe je vais le dire ozocomprendre na koprofite te na makila mbongo ya peuple na makila ya mbongo ya peuple congolais non trésor moko nayebi tata na bango asala mabe ye moko mpe asalaka mabe ye azalaki akoma pasteur depuis yo te pasteur être pasteur cours pastoral balanda yango ye cours ni alanda apart bacheke bana obeta abetaka bacheke mwasi ya bato abotisi basi abotisi botisi non nazoloba na yo basi abotisi koloba na je m'en fous de trésor c'est des charlatans ça c'est des charlatans c'est des mouchards des gens comme ça c'est des logorés des médiocres comme ça ne me parlez pas de lui yazani eloko moko te na gouvernement ateyaka ateyaka ye mo yo lobi masa na ngai tosololaka tosololaka ya atango tosololaka nde oh non ya ere yango oyo kabila kanamba aza nanu faut profiter oui ayebisaka ngai wana tali yango nabi mais ce type n'est pas normal ozocomprendre yo yo so mona pasteur pasteur un pasteur oyo bio toyebi bapasteur babata kosembo babata koboya makambo babata koloba likambo na sembo babata koloba makambo na calme bapelisaka moto te pasteur aza na po aboma moto akomisa bango pa pasteur aza po ani libala so ezosimba te na ndako babengaka bapasteur so bokende pa papa ya kobalana mariage babimisa bino bapasteur donc pasteur aza moto acalme abomaka moto mais oyo ya mokuna wana tala motu monene lokola brique tala makambo azoloba ngai nazali na likambo moko to ya koluba ndenge nazali boye. Pasteur oyo ya Afrique du Sud na banda kofutela ye ndako, ntango kofutela ye ndako mbala moko aye kobalukela ngai. Eske nga moto nakomiselaki ye kapita, nga nde moto nakomisi ye pasteur, ezali Yesu te. Eske Yesu moto ako moto azobude Yesu? Eh? Tala tala, omona ba confusion mokili yango. Donc moto moko oza pasteur ozobude Jésus. Ozobude Jésus, nga na bude kutu Jésus te, na bude nde Bible. Na bude Bible, mais na bude Jésus te. Po Nzambe babudaka ye te. Oza comprendre? Yango na bike Coran ba musulman basambelaka Nzambe ya bosolo. Po na musulman basalaka sadaka. Na catholique à part ba makambo na bango mosusu bandimi po yoka po babalisaka ba homosexuel la na mona bango mabe. Mais na catholique quand même bazowela intérêt peuple. Bawela intérêt peuple catholique bana ba secours catholique. Place bato balingaka kozwa biloko, yoka na bato balingaka kozwa biloko ofele, balisa babola, banini, bazwaka babola, ozo comprendre? Biyebisaka eh, secours ya église de réveil ezalaka wapi? Yo yebisa bango baolanda oyo olingi basala. Boyebisa nga secours ya église ka ya réveil bozalaka wapi? Kaka bino nde bayokelaka bango mawa. Mobola oyo ozoteya ye nde moto azozwa so mbongo azopesa yo. Mais ba catholique nde balata topesaka mabonza, ba exigeaka na bango mpe bato te. Catholique apesi yo communion, est-ce que yo ntango bango bino tu bino ba congolais oyo bazoba zoba oyo bokolanda na baeglise wana ntango bokenda na baeglise wana balisa bino ata communion communion pango ntango mais okopesa 100 dollar kuna. Ndeko na ngai, yango tolobi boye, yango tolobi marche moko ezali le 16 na le 17, tokobana na Château Rouge ti na République, tozala na ndako na église oyo ya paroisse oyo ya Saint Bernard. Bozo autorisation? Bongo ntango yo mboko tatoka na mboka loi, ndeko, atoka na mboka loi. Baautorise bino? Oui, baautorise te. Pourquoi? Ntango basalaka marche omonaka te, yo na oya no marche te. Ebanda. Te, yo na oya no marche te. Bato balanda biso, ebanda. Te, natuni, yo na oya no marche te, oyaka no te. Bino bakongola boye, yango boyokoma lokola banuna nini, oza comprendre? Ebanda marche. Nalobi marche ebanda na Château Rouge si na République, et puis deuxième samedi ekozala samedi na dimanche. Dimanche église moko te, église moko te. Soki bokende baeglise to badictature, badictateur te. Église bobanda baeglise na bino très tôt matin, bosisi na 10h45, biso tu na église Saint Bernard. Baeglise nyonso eza horaire moko? Église nyonso tu, soki wana église wana après midi, boma programme wana. Baboma programme? Toya kobundela mpo na mboka, mpo na mboka. Soki olingi tozwa yo, ozala ndenge moko na bapasteur Mukuna te, na bakakenza te, même Kiziami nakuna koya. Aconfirme. Akoya ko pasteur Kiziami na kozala na biso, ozomona bapasteur lokola banani oyo Walesa akozala na biso na marche, baévangéliste lokola batoma Lokofi akozala na marche, ozomona akozala badefort tout, bamarie Paul, biso tout. Donc nabe oyo esengi mpena osalaka mosala na oyo ya coordonne, mema biloko nde mpena bamarche esalamaka awa na poto. Donc ozomona ocoordonnier oyo, bachanteur nyonso oyo, bacomédien fo bazala. Soki boza te, chanteur oyo azalaka na diaspora, tokotya mokulongo moko na bakola, obanda kobeta su te. Omoi ba bozobeta na baninga mpena, biso tokoti toyeka no ye abeta te, tobimi place te, oza tokolandela. Obligatoire marche? Basalaka obligatoire na mutu tu. Eza dictature te. Oyo alinga monaka ye aleki bakombata na keteti, asala nde ye aleki. Voilà, c'est sino nayoki mpe mutu ntango osalaki eloko wana na église oyo ya pasteur. Pardon, pardon. Ok. Question na s'il te plaît. Bakangaki na basoda, est ce que ya solo mpona basouffle ngai, soki eza ya solo? Baloba bakanga ye ngai. Bapolicier. Mais nga bakanga combien de fois? Nga bakangaka na bango, ngai bakangaka nga trop. Ya nayebisaka bato mosusu ke bino motu mosusu mona azoyebi soki ye aza combattant. Sikoyo natali combattant ya landaka Tshibala, mais ya landaka Tshibala, donc makambo to ya mabe ye azo autorise yango, distraction nyonso oyo bato bazoboya mpona totala no makambo ya mboka ndenge ezokendela, totala nano évolution ya mboka ndenge ezokendela, et puis tosoutenir nano bacatholique na bato oyo bazolinga lobi changement ya mboka ezala, ozo comprendre? Mais ye azosoutenir bamakambo nyonso tu ya mabe, mais azoloba no aza combattant. Mais ntango biso tosignaka, toye tokoti na église, toyebi non et non. Na Afrique du Sud mpe bakoti, partout bakoti sombi na ye. Normalement oyo eza mboka loi, fo bacontrôle yo ke oza nani, pourquoi ozosala bo. Bainterpelaki yo? Bainterpelaki ngai te. Mbila ayaki wana parce que tobimisaki bato tout na libanda, toyeba ke non, monsieur, vous faites quoi? Nga azalaki chef de groupe te mpo na combattant meneur ayalaka te. Biso tout toza bacombattant, biso tout toza bameneur. Moto alobaka na na combat, chef aza combat eza na ebandeli te, ntina suka te, eza te, eza mpe classe te. Désordre, chef azoyebana te. Combat, alobi na yo te, chef akoki kozala te. Ndeko, tala sikoyo bato opposition raso baza na chef. Chef yango sikoyo so atrahir bango, sikoyo bosuka nde. Donc na combat, chef azalaka te, eza état d'esprit. Moto azozwa conscience ke mboka ndenge ezokende bien te, on l'appelle combattant. Ozo comprendre? Eza yo so oza mécontent na likambo moko, baba non, aza opposé na likambo wana. Ozo comprendre? Donc biso nde toza boye, motu to oyo ayebi valeur ya mboka na ye, na oyo moto azosepela te nde makili ezotangama na mboka, nde bazoboma bato, kovioler, baarrestation arbitraire, koniokola Congolais. Vraiment, lobaka ozala na motema te. Ozo comprendre? Nga bakangaki ngai kuna mpona mabe baminga na commissariat, nakomi mpe na commissariat, mais se présente toi na se présente ngai oyo na me kozala eloko ya nzoto na mboka, surtout eza malamu. Ozo comprendre? Bosiko moto aza eloko tozobengaki marche. Moto aza na eloko te, yango wana sikoyo bosalaka derrière. Voilà là où vous faites des erreurs. Expliquez bango. Naexpliquer bango. Avant d'expliquer bango, na ngai bapasteur tout, je profite de l'occasion, je vais expliquer. Bapasteur nyonso tout, bozala bato, toza badictateur te, mais tozomona intérêt général. Botika kolanda baintérêt mabumu na bino. Tous les pasteurs, tosengi na bino, tosengi na bino boye: bobimisa bandimi nyonso tu baya na marche, tosangana elongo, tozala comme un seul peuple, une seule langage, mpo tosikola mboka na biso. C'est le moment ou jamais. Soki bozozala kaka, bozaka à l'écart, à l'écart, à l'écart, papa, tokosambisa bino. Mpo aux jours à venir, na renaissance ya nouvelle république, je crois que totongela bino ndako ya Nzambe moko ya monene. Bino tu mpo basangana wana, mutu te oyo aza na likande kuna oyo te. Biloko wana ekosila, ekosila. Bokosambela bato tu. So bolingi ke nonde ya protestant, baza na siège na bango moko ya protestant, o catholique, ekozala ndenge wana, ekozala ndenge wana, parce que trop c'est trop. Awa kutu tozomona baeglise te, baeglise awa, baeglise ele na mwa moke tomonaka awa, ebele awa tomonaka, mwa ebele moke tomonaka awa. Mais tala pasteur, makambo bazosala bana bato, kolala bana bato, koloba, kosala makambo bozoba. Donc ozo comprendre, badivergence, kowela mbongo entre bango, bitumba mpe komona ebimi na église. Mais on va où? On va où? Comment expliquer ça? Donc yango tolobi na bino boye: bozala bapasteur, nga na otelemela na bino bapasteur. Soki kaka marche oyo ya le 5, le 17 bomonani te, tosengi na baeglise nyonso boya na bapancarte na bino po toidentifier. Okombela biso église songolo lokola aseka, tobomi yango déjà na poto. Baeglise nyonso, surtout oyo bino tokɔtaki ya baaseka, bolingi bochange bakombo, tondimi bochange bakombo, mais boya na banderole na bino, biso église. Bachange bakombo na maloba mpe na administration, makambo tu. Bachange bakombo na administration, bachange mpe na maloba, parce que je crois pas ke ba ACK wana mpe eza admis. Ah, je crois pas eza admis te na administration, bayebi yango te. Eza yango neti bandako po Mukuna eloko nini. Donc ye Mukuna recevoir bambongo Afrique du Sud, ya Londres, ozomo moyibi. Donc yango wana tomona motema mpe akende kolia su ya Kabila, aloba mpe ke non, soki tokanisi biso moto kolongola yo Mukuna, okolongola Kabila. Mpo na kolongola okipa na mboka, esenga union fait la force. C'est pas, on demande pas à toi. Yo Mukuna, oza su président équipe ya équipe moko babengaka soki Renaissance. Renaissance wana eza ya nani? Ya Kabila. Kabila moto asala mpona gagner popularité. Heureusement, eza peuple congolais bacomprena, bayaka wana. Soki bopesi bango mbongo par intérêt, so eza mpona intérêt mboka na bango, baoya na bango te. Bapesa basupporter mbongo. Bapesa basupporter mbongo. Et puis Mukuna nazo aleki na Edingwe na tribunal, bomona yango te. Yo Mukuna, cope nini bokopelaka na Edingwe? Po Edingwe aza Satana. Yo oza soi disant moto ya Nzambe, soi disant, entre guillemets, moto ya Nzambe, mais oza no Satan mpona makambo ozoloba. Mpona koyeba un vrai pasteur, okoyebi na misala na ye, na elobeli na ye, na etelemeli na ye. Selezino, eloko nini etinda kozala motivé na makambo mboka? Po donc naomona partout, partout, basite tout, nazomona yo. Eloko nini esalaka kozala motivé? Amour ya mboka na ngai, amour ya peuple na ngai. C'est pas pour vous dire que c'est pas pour rien, je vous parle comme ça à cet instant, qu'un jour je vais siéger dans le Parlement. Voilà. En tant qu'un député, un futur député, j'étais sur les bancs de l'école, j'essaie un peu de s'exprimer en français. C'est que les gens ils peuvent me comprendre, ils peuvent m'écouter. C'est ça. Je suis pas comme les autres, comme les connards de fer. Ils viennent de passer dans la TV5. Qu'est-ce qu'il dit? On lui demande, une, on lui pose une question très capitale. Qu'est-ce qui se passe politiquement dans votre pays? Tu sais qu'est-ce qu'il a répondu? Non, voilà, il y avait un truc à l'Est. J'ai déjà fait une chanson. Mais non, eza mpona kosala te, eza mpona kaka ye te. Bamisusu bafali wana, toloni balobela yango. Eyaka affaire te, ezaka ye te. Wana azoloba bango politiquement parlant, mais ce sont des gens à décapiter. On va les décapiter. Bato wana nyonso, tous les artistes collabo, on va les décapiter. Mosusu ayekola o nalingi natonga bestade. Oh, yo tona mbongo tonga stade. Donc mosala yo otonga bestade. Donc ministre moko mpe ya sport avandi na ye mpe moto moko alobi: tala leta ya mboka ndenge eza. Donc moto moko ya zobazoba moko abetaka misiki na ye, abetaka misiki nde soki Zenga Loketu alake o nga Zenga Loketu natonga bastade. Zenga Loketu, makambo moto ebebi bie ndenge Recette, barecette. Recette yango ezwaka combien? Donc na ntango bato baolinga basikola mboka, bato balibérer mboka, bato batelema, soulèvement populaire, mboka ezokipe, yo ozokende mpo distraire bato. Ozomona te bato batandi wana, baa bato ya kodécapiter, tokopendre bango. Ozomona, moi je m'en fous, je m'en fous. Owera so nalesaka nga te, o jibe piana alilisaka nga te. Bato wana po toyokana na bango, il faut badénoncer qu'est-ce qui se passe au pays. Ozomona, moto akoboma bango aza te, tobanga mpo tozalaka kuna. Mais frère, otoyeba nzembo moko namona mpe. Papa, wana banzembo ya pamba na pamba. Ayemba sikoyo ndenge. Yoka, banzembo ya pamba pamba. Edi ntango ozoyeba nzembo, faut dénoncer qu'est-ce qui se passe. Moi je vais chanter l'occupation, moi je vais chanter Kabila dégage, moi je vais chanter, je vais chanter président, on n'a pas de président, on n'a pas. Balobaki ekofa, alobaki yango, akufi. Monseigneur Mosema alobaki yango, akufi. Moi je vais chanter, chanter nde baoboma bato na bamarche, bato bazosenga droit na bango, baomarche pacifique. Bino bochante kaka tolingi la paix, stop à la guerre. Nda nayebi yango te wana. Tolingi la paix, okende na yo, stop à la guerre. O Kimbangu, papa Kimbangu, nani, papa Simo Kimbangu wana abundela biso, aza akufa combattant, akufa mpona masumu na biso. Moi je respecte beaucoup papa Chwadifi Kimbangu, Simo Kimbangu. Ozo comprendre? Tokoyemba ye, tokoyemba ye, tokoyemba ye. Bamisusu kutu lelo bokoma kokende na baeglise moko boye, église de réveil, de sommeil. Bokende mpa bamagicien, bakosaka na nsima komba papa Simo Kimbangu. Ozo comprendre? Papa Simo Kimbangu aye na église te, atika na église te, mais bato mosusu bakende na église de sommeil, abosaniki papa wana, papa Simo Kimbangu. Ye moto abundela biso ti tokóma mwa indépendance oyo bato bazwaka. Papa Simo Kimbangu banda obundela ngo banda kala. Bahéros ya bamboka na biso bango wana, bapapa Emery Patrice Lumumba, bapapa Kasavubu. Comprendre, papa moko oyo ayibaki esa leta te. Papa Kasavubu akufa sain sauf. Kimuyibi eyaka à partir ya Mobutu. Mobutu grand moyibi. Mobutu grand moyibi, comme moyibi, mais azoyiba na mayele abi mpe moto na moto amibongisa. Tata bo moko, mama bo ekolo bo moko. Donc naregretaka ye kote mosusu, mais papa wana banda koyiba na ye ndenge azoyiba nde, mais bapeuple bazodame quand même moi bien. Mais lelo peuple aleki niveau même ya kolia mbwa, ya kolia niawa, komi olia mbwa. Sikoyo mikolo ipaye bakomi na bampuku, bara souris te, mais rat. Yani oui, si moko mosusu bapeuple congolais ayabosana, ayabosana nzoti, azwi ligorodo. Ozo comprendre te? Koseka te papa, koseka te, esalaka mpasi. Donc yango ndenge ntango otuninga ke motivation nini ezwanga, motivation ya sociale. Moi un jour président de la République démocratique du Congo, quand on dit démocratique, mais démocratie eza te. Biso tozalaka tomonaka démocratie, démocratie kuna eza te. Moi un jour président de la République du Zaïre, parce que kozala zaïrois yango nakomomonaka nde toa bayaki. Kozala congolais nde ezaki yuma, yaki yuma kicongolais. Yango namoni ke imbécile wana nani, soki président, soki ya président ya baoccupant, zoba wana nani, zoba wana soki aza ku président, Kanambe alias Kabila, imbécile apapamba wana aloba na bino: je voulais vous faire les Congolais, mais j'ai vu que jusqu'aujourd'hui vous êtes des Zaïrois. Ah, nyama nde wana aleki na bazamba, asumbisumbi na bazamba, banzete ekotikoti na nwafuni partout, azoleka aye na babota mbula. Moto abonga komofinga bino mo niveau tokomi mpo na nini kozala congolais. Donc faut tozonga mpena zaïrois po comprendre biso mpena ke toa bazaïrois. Ozo comprendre? Toa bazaïrois, zaïrois te ti zaïrois yuma te. Ozo comprendre? So tozongi na ka onga, nazolobela bapasteur. En tout cas toyebisi bino, fait gaffe bino bamusicien tozalaka awa na diaspora. Oyo akoya te, yebango ate ozobeta na groupe. Rappelez date, date. Date eza le 16, le 17 avril, pardon, le 16, le 17 février, pardon, eza février. Bokanisa na sagere février, vendredi na samedi, tout le monde dehors, Château Rouge ti na Trocadéro, na pardon, na République. Toyebi ke bandeko mosusu mpe bacombattant, mpo tokaboli nyonso, tuka eza combat, mpo biso toza bato ya unification. Tokaboli parce que bato mosusu bakoganga mpe bakote ya Trocadero ntina ambassade. Oza comprendre? Namoni mpe na Suisse bamama na biso, ba Ester la Grâce na bacombattant ya Suisse, napesi bino moto bisika baza, baya mpe na mba. Namoni mpe baboketi oyo yambola, bacommandant eso kuna na Belgique, baza na marche. Bato wana to basoirée oyo bakosala basoirée na bango, batikaki soirée ta, botika na bino soirée, botika na bino, parce que tokobundela mboka. Oyo ayebi aza na association na ye, mpo nga azalaka contre bamoziki. Moziki wana ebimisa bamama na babomaka mabala, basala ba n'importe quoi, bana bakola mabe, nsima baviolaka babana na bandako. Oza comprendre? Donc yango aza contre bamoziki. Mais soki omoni eza association, sala soirée na na ndenge association. Oza comprendre? Tolobaki osala soirée na ndenge association, puis ntango tosalaka soirée na yo, fo yaka nde marche. Bino bamama soirée wana, bamama bamoziki, soki bana tomona bino na marche, so tomoni bino na marche te, oyo atie tembe na combattant, bokomona, bokomona. Donc armée ya résistance ekotambola vendredi partout, tokopanza. Mama, tata, ozobima na ndako na yo. Mama, tata, ozobima na ndako na yo, yebisa bana: nake kobukana mpo naza na hôpital. Biso tobomaka te. Nake kobukana mpo tokosimba na nzoto te, na bambangu okokwea na yo na batalon na yo. Oyo nyonso to ayebisa, asalisi soirée na ye. Soki oza association, nazolaka, soki oyebi ke oza association, nazoloba bien, bamama oyo association, on les respecte. Soki eza bamoziki na bino, mpo bosalaka baimpunité, bobomaka mabala, bokenda kozwa bamakangu par-ci par-là, donc boyeba ngo ekobeba mabe. Voilà. Donc kosomba no ticket te, kosomba no ticket te, kosomba no ticket te. Somba ticket oyo eza ya association. Association, parce que basalaka mwa badon, baaction, bafemme violée, les enfants de la rue. Ozo comprendre? Wana tokotolérer yango, parce que botala mpe bamama mosusu basalaka na bango baassociation. Nayebi bamama oyo nga azoloba, basalaka baassociation, bamiyebi. Na otanga nakoma mote mpona publicité, publicité te. Ozo comprendre? Et puis ntango ozosalisa baassociation na bino wana, éviter d'inviter les artistes collabo. Ndula eza te, DJ abeta, DJ moto akobetela. Oyo ozwa marché. Mpo nga nazwa marché te, nalobi, nalobi te kaka ngai. Ba DJ baza ebele, donc moto akozwa DJ oyo ye moko alingi. Oza comprendre? Mais tolobi mpo na baassociation, eza mpo na moziki te, mpo tokomona tapis rouge, femme de Fumukinza, o femme de fiotololo, o ngai femme de règle, o nga femme biloko wana, tolingi yango te. Soki oza association, olakisa biso bapreuve ke oyidaka bato na mbo na mboka. Oza comprendre? Yango wana ngai lobaka na suki wana mpona bino bato ya soirée. Et puis bato oyo bozobunga, boloba soirée kozala, yo nani? Yo, yo, yo nani? Obude combattant, yo nani? Petit mosusu, petit moko bula moko azalaka na verse ata accommode, parce que oya moke, oya mabe, oya bien te. Oza comprendre? Petit oyo akabula mama na bino kuta bana kobima na bamisie banda kala, yo mo miyebi bula lisu ya danger. Pardon, excuse ngai, komeka su te. Waloba yo, yo zwa, yo kozwa ngai. Atangi nkombo na ngai na nini oyo? Johnny Ayimpi, pekisa petit na yo Johnny Ayimpi. Yo oza combattant, tika kobunga, kobunga te. Je te respecte, yokanga bien na bi, je te respecte en tant que combattant. Nafingi yo te, napesi yo kaka conseil. So okende yango mabe, toke mabe te. Johnny Ayimpi asalaka badirect na ye moko boye, ndenge vitesse ya nde makambo. Nde makambo ekoma. Johnny Ayimpi, moto ayebi, aza mopanzi ya masolo ya mboka. Alors sikoyo aosala makambo na ye, nga mpe nabike non, soirée ezala te. Oza comprendre? Nakomeli Johnny Ayimpi, nakomeli ye te, parce que nayebi ye te. Ye moto ayebi nga, nga nayebi ye te. Abandi kofinga bacombattant, yango nini ekomi nini? Yango bakicombattant yo tofinga ekomi nini? Bato bazobunda mpo na intérêt ya mbani. Ozokende bota parce pa bana, ozokende kosumba parce pa na bamusicien bazanga ntina, baka na pari, ozozwa na basida na yo, ozozwa wana. Zela, nazoloba na ye, naloba na ye parce asokipaki na nga mpe nakosokipe na ye. Ozo comprendre? Donc eya mbala suka, parce que soki omeki nga, na oya kutu te na TV mpo nalobela yo, parce que naa na temps na yo te, naa na temps nde ya kobundela mboka na miniti oyo. Mais nakofinir yo, nayebi bacheke na yo tout. Ozo comprendre? Nayebi yango tout, nga na grand yanke. Ocomprendre? Mpo kozwa mpena biloko kolapa. Donc mingi ya koloba eza te, mais okozwaka lumbelumbe, okosibi ndenge mwana mokuna oyo asiba, okotikala mutakala. Nayebi so, je te le promets, okotikala mutakala, parce que towana bavideo oyo basala yo mitakala ezali. Yo mwana oyo, yoka, yoka nga na kati ya kotalanga, ozoyoka na oloba Joni Ayipi, yebisa ye nakoloba kombo na ye te. Nalobi koma Joni Ayipi parce que c'est mon ami, je le porte. Mpona bato ya oyo tunaki ngai, bato naobenga bato, bato bazanga mikanda sikoyo. Bandeko na ngai. Moto azanga mokanda. Bandeko, yango nazo répondre. Bandeko na ngai, bino na korépondre bino na malemi. Omoni ebele ya bandeko nana émission moko nasala na yo, parce que na diaspora toyambi bato ebele ya basiko oyo babengaka bamaître, bamaître frappeur. Bamaître ya judo. Bamaître frappeur, frappeur, bafeman. Donc bauti mingi bangola, bauti mingi mpe bamboka libanda libanda, bayibiyibi kuna, bakimi awa, bafrappeur. Nato banango, ndeko, yo yebi yo. Bakombo ezala te. Nazoloba kombo na ye, ye na koloba kombo na babanga. Monsieur, comme ni ekudire nani, monsieur Gabi, Gabi na Facebook, kombo na ye Gina. Yokanga na bandi koloba ngo na bandi moke moke po ekokoma grave. Monsieur Gina, zongisa ba 5000 ya bato lie, zongisa ba 3000 ya bato, zongisa ba. Nga nayebi te, nga mpe moto sanga loba nga longwa, ye bana niongo na nga. C'est vrai, naza moto, nga na so naa na baniongo ya bato, ta biso ekoleka ta 3 te, baniongo ngo mpe ya ba 5000 te. Bokopesa te bwana. Napesaka te. Ta mosusu moto okutanaka na moto yango te, mais nga mo mpe nanga na volonté nabenga ye, mais temps ezopermettre te. Nazobundela mboka, mais motu nyonso tuko nga azala niongo na ye, bakozala ata 3 oyo kona na niongo oyo amona na niongo na ye, aye aluka nga, napesa mbongo na ye, comprendre? Ou bien nga moko nakobenga na ye. Nga akozala baniongo ya bato, bato moko, bato ya bien, ya manière. Et puis niongo ngo nazwaka te mpona kedefa mbongo, mpona kaescroquer, non. Nakendeki ta mosusu, nabike non, eloko okombi oyo, bon, mbongo etikali na kopesa yo. Ti lelo? Te, ti lelo te, parce que tokutanaka te. Nakende kozwa ata mosusu moto abengi ngai oyo, naza na biloko moko ya bien nazo te, po biso ndenge bango toba. Nga aza grâce à père ya danger to bamisusu domo baosala bakisapa. Nga na bandako na ki grâce à père de clan wengi, ngai nabeta forme ya danger. Et puis forme na naodefa, na baza kodefa yango, forme na nobeta na nosomba ngo te, naza kodefa ba baparisien bakokita kinda yo. Oza animateur pena ya boîte, mpo nga na bote na wanga na likambo te. So nazalaki atalako na bandaki atalako ba évolution de révolution et augmenta. Moi, j'ai pas de complexe. Ozo comprendre? Donc Gabi, monsieur Gabi outi au Angola, monsieur Gabi Gina, Gina soki Ndombolo, soki Ndombolo na Facebook, kombo na ye wana. Bandeko, kombo na ye Gina Ndombolo, azoboma mission wana sikoyo, parce que nayoki mawa. Yango nazoyebisa likambo to wana ngo na kati ya sujet oyo otuni zo bato baa na mikanda te. Bandeko na biso baleki banzela ebele ya pasi, baleki ta mosusu akati, azwi chance akati na Maroc na mai baya, ye kobima awa bwana motema pasi, bwana kindoki bien na nini wana, eza kindoki bien nini okende koescroquer moto ya ndenge wana? Ezali nini au juste? Mais yango nazoloba au juste te, nazoloba, landa maloba nga nazoloba, kocomprendre. Monsieur Gabi Jina Lele, soki Jina nini, moyibi, azolia bato bambongo, asali bafille moko ya bango, bokeba, basali bafille moko ta mosusu, bafille ya bamalien, ya bacongolais, bakoselaka bazemi bana banationalité française. Ntango akoyebisa okende no tedi ndenge nini na français mo odéclare mwana, ntango yo okende yo odéclare mwana, nzembe lokuta, zembe esopani ya elamba, oza comprendre? Mona badodi yo mwa 1500. Nga na tosala intervention de recueillir sere na biso, ata congolaise, na koloba kombo na ye te, me mokolo kotya monoko na kobimisa kombo na ye, abondeli nga trop naloba kombo na ye. Nakoloba vérité, parce que nazoloba na commanditaire, commanditaire oyo azoya bakopo wana, ebana no mpa na ye. Donc balobaka avo kosa nzete fo bana wana misisa, donc nabandi na misisa, ozo comprendre? Donc bandeko na biso bwana mikanda te, Nzambe, biso tozalaki na mikanda te na mboka oyo. Moto aka na mokanda na mboka oyo aza te. Ancienneté epesaka mokanda. Soki oumeli, osalaka na yo mpe bien, ntango osenga promesse d'embauche, epesaka mokanda, ozo comprendre? Soki ozo se comporter très bien, epesaka mokanda. Kobunda na banzela te, nini nini te, parce que soki oza deya na mokanda te, jamai okobundaka banzela, jamai okoswanaka swanaka, parce que okokutana mpe na contrôle d'identité. Ozo comprendre nga, ndeko na ngai? Sikoyo dernier point wana, alobi ke ezalaki entre parenthèse mpo tokorevese bato wana très bien. L'émission ezoya na bandi, nazolutter sikoyo mpo na bandeko na ngai bana mikanda te awa na poto, na kolutter mpo na bango, ozo comprendre? Parce que ngai nazali l'homme social, naza député du peuple. Awa nasengi na bato, bandeko na biso baa na mikanda te, bazala apprécié te. Soki oza na comportement ya bien, oza na conduite ya bien, okozwa mpe mwasi moko, bofandi mpe bien, bosali mpe makola bien, bofandi mpe na tranquille, makambo nyonso orégularise yango très bien. Bon, biso tosala bandenge toyaki na mikanda te na mboka. Malgré tout, je suis né belge, mais papa na biso ta mosu abungisaka wana baantécédent. Mais soki obotami belge, soki kuna? Ah ben oui, na acte de naissance nanga, mais j'ai pas préféré, j'ai pas choisi d'être belge. Je voulais plutôt d'être être français. C'est pour ça que je suis français aujourd'hui. Nga bato ebele balobaloba wana, namonaka bango, mokanda c'est rien. Olobaloba oye kutu etali yo. Nga bapesaka mokanda na mboka oyo na bato parce que natambola na conduite ya bien, navandaki à un certain moment, navandi calme. Quand je vis que non, tout est bon, c'est pour ça bandi obundela mboka na ngai. Otie trouble, natieli yo trouble. Sikoyo yo moto wana mokanda te, obengaki wana, opesi ba conseil? Motu yango sikoyo yo moto okati ngai, nalobi yango nani, napesi trois manières ya kozwela mokanda: ancienneté ou attestation avant grossesse ou obwaki ngunda, statut de réfugié ou nani babengango réfugié ou promesse d'embauche, dans les conditions que quand si tes conduites sont bien, tu te comportes bien vis-à-vis de la société, l'environnement, on se comprend, oza bien, respect. Biloko bomelaka papa, badiamba bani bani, diamba naboyi te, na makambo na ye ya komela yango na bamasanga, mais mela yango, mais zala na maîtrise, zala na nga. Namelaka diamba te, mais je parle. Namelaka diamba te, namelaka masanga te, namelaka rien du tout ya kuti, mais nazoloba ngai oyo nalobaka na nazobouge, ozo comprendre? Mais yo so tozalaka bastaff, ozalaka boye te. Sikoyo eloko nini esalaka boye? Donc sikoyo ngai moko elekela nga, totambola biso bien, tostaffe na biso bien, mais so micro eyemaka bamboka. Mais papa, soki olingi micro na yo, olingi yo, olinga ngai ye mpana na buki micro na yo, olinga ngo te. Eza ndenge moko mpe nalingaka te batouche peuple na ngai, nalingaka mpe te batouche mboka na, surtout bamama oyo baboti biso, bamama oyo se respecte. Ngai nalobaka bien, les mamans qui se respectent, c'est pas les mamans nulistes. Bamama nudiste, seko batikalaka mitakala, to respecte bango te, parce que moto otikali motakala, bato tu baoya ko batala yo, ozo comprendre? Donc otikali motakala, faut bawolola yo, bango babanga ta mosusu aza ndoki, ta mosusu tozo comprendre, infiltré, ozo comprendre? Bamama oyo bazosala mapambala pambala, kolala na mibali kuna, kolala na bana mike, oyo babenga bacougar, les mamans cougar, ils sont beaucoup, ils sont beaucoup. So bosakani cougar na korevese bino, ozo comprendre? Sikoyo eloko na ngai loba bo, motu kaka me kofungola mbanga na ye na bango. Nazoloba so ngai nazolobola makambo pour peuple. Yo ningo obanda ngo banda, nazoloba na social, makambo tu. Nafingi motu te, nalobi na motu amingi. Soki kaka moto ameki kofungola mongongo na ye, en tout cas na promettre banda na kofinga lisusu te. Mais mpo na peuple, na makambo nde ezokende, en tout cas na kozongela kofinga ya bamama mpenza, kokozwa yango ya minene. Sikoyo likambo ya oyo nangi naloba, yo ozoloba ke nabengisa bandeko baya bamarche te. Yoka te, bandeko wana bakati barisque, bazamba barisque, bani baye na bamboka oyo nde baya, baya na mikanda te. Yobi te na nzela komba bakozwa mikanda. Yoka te, biso nde tozalaka, toa bien protégé. Moi, je peux te ramener, oza na mokanda te, je te ramène à l'OFPRA, na présente oke non, voilà ye moto abanda otinda biso makambo tu. Na moyen na ye tozoyeba makambo ezoleka na mboka. Il faut asamba juge. Écoutez, bakomaka kindoki, basambisaka bongo te. Ozala na mboka ordre, ozo comprendre? Ozo comprendre ngai? Donc oyo moto aza zoba, faut tiki na bozoba na ye. Et puis eloko mosusu, tokoma babude moto mosusu moko aza na mokanda te, tomema mpe bato ebele déjà. Oyo omema moto boye, tedi bokomi kuna, azwi mpe statut na ye ya ngunda bien, akomi mpe, il fallait aluka mosala bien, apprendre formation moko, akendaka ye, akomi na ye netu na ngai. Toi, tu as ça au moins la balle. Mais au regretté, mais regardez. Au regretté, mais regardez cet homme, je lui ai ramené là-bas pour être un bon citoyen. Na mboka oyo, bien intégré. Bien intégré. Mais regarde ce qu'il fait. Hein? Regarde, c'est déployable ça. Hein? Oui, ça c'est regrettable, c'est pitoyable. Vous comprenez? C'est la tête de ma mère, c'est la vie de ma mère. Qu'est-ce qu'il est en train de faire? Il est en train de faire ce qu'on appelle bouzobéry. Vous comprenez? Donc c'est quand on y a marche, il y aura un contrôle d'identité. Tant qu'on a un centre de détention. La rétention, vous n'avez pas. Si on dit que non, moi je suis un combattant parce que j'ai marché comme ça, bakolanda mpe makambo, libéré, okomi calme. Ebele bazwi bamikanda awa, bazali na mikanda te parce que ils sont combattants. Bamonke bato baza kuna souci ya mboka te, baa na souci mboka nango ebonga, bazonga kuna lobi, bazala mpe bien na mpe basalaka. Voilà, ozo comprendre? C'est ça je veux le dire. Donc bato oyo ozanga mokanda, kobangaka te, yaka marche, simba drapeau, filme wana yango ndeko kosunga yo. Voilà, voilà, conseil à Celezino. En tout cas, merci Jansi Mayasi, Forza Italia, merci na geste. Jansi Mayasi, Jansi Forza Italia. Forza Italia, wana vie na biso penda. Forza Italia. Respect na vie wana. Na pesi sous du Thierry, Thierry Bozene, garçon Téti na Belgique, na pesi mot. Thierry Bozele Zele. Makari Tsomba na Bruxelles. Makari Tsomba. Tsomba. Makari Tsomba. Ah, Makari Tsomba na roya na Bruxelles, na roya na Bruxelles mikolo ezoya, na roya na Bruxelles. Pona ya kotala bandeko mosusu ya combattant to ata na mwa conférence moko. Ba mama ba mama Magali ba ba nani ba vieux na nga commandant Eso ba nani comme nani comme Wayambo vieux na ngai bo Ye Bolombo ya Edi Bolombo vieux respect na vieux wana donc ya mboka na yo greffier greffier international greffier international na pesi mbote bisiko za nde tozalaka na ba babe masombo na ba odombo na ba zoro bilele na ba pacheli mikobi nde tozalaka na baforce nde tozalaka banini donc ngai naza combattant ya motu te ngai naza combattant ya bato nyonso tu oyo baza bacombattant naza combattant du peuple. Celezino, merci. Yo etaka artiste, question ngo natikali nango lelo, toza le 14. Oui. Dans le 13 ekokisaki 4 ya mort ya vieux na biso Kester, vieux moko social. Ngai nazwa ntango omona ye Kafufa, nasolola biso boye take motu simple. Ah, yo uta Kafufu? Oui, nazali kote kuna vieux, namona sympathique na ye wana biso. Ntango yo ye oyo mokanda. Tika makambo wana. Te, natika na oye. Akokisaki Kafufu. Akokisaki 4 na ye lobi le 13, je crois, manda kufa. Est ce que bosalaki cérémonie ya mais retrait de deuil quoi, babenga mwa cérémonie mwa nini? Ndeko na ngai. Oyeba mpe na vieux wana. Ouais, ndeko na ngai, omoni makambo ebele eza ya koloba te. Ozo comprendre? Moi, le vieux, que son homme repose en paix, ana bana na ye, napesi Mais mbote, napesi Kevin mbote, bana mama Liliane, napesi babana vieux King Texter nyonso mbote, bafeniko banani. Nga en tant que molobeli ya peuple, napesi mpe donc napesi bango to mbote na famille mobimba Njoli Mobiala. Mais eloko wana okonseye Njoli Mobiala, fo olobelaka mboka, bakoyemba ye moyemba, ozoyemba na bakonzi ya mboka, babimisi mai ya miso mbese na mboka na bakonzi baza kuna, leta eza kuna, bakundaki vieux parce que bango batielaki vieux poison. Bakosela o mama lele, moto asali boye, o nani moto asalaki boye, o nani bapoisonna vieux. Maintenant naloba to nana émission monene, nayeba secret ebele, nayeba secret. Moto nga mpo moto apoisonne nga aza te, parce que nalimwa. Yo oyebi ke nalimwa, mwa totambola na otala kona aza te. Te, pardon, oyebi yango, oyebi. Nga nayoka yo. Te, natuni ya te, pardon, te, bondele nga koloba te, kozala avocat du diable. Oyebi nalimwaka mpe nalimwaka te. Nga nalimwa, oyebi, yebisanga na kotie na ngai te. Papa, yebisa ngai, oyebi ke nalimwaka mpe nalimwaka te. Mais yo yebisanga, est-ce que moi je disparais ou pas? Nalobi ka yebisanga, nalimwaka mpe nalimwaka te. Mais papa, est-ce que yo ko répondre kaka ya motema na limwa? Non, répondre. O répondre bon, ayebi yango na limwa, parce que sina ayaki jour mona bafolo yenga moninge na limwa. Bon, sikoyo naza makambo très important. Zela, vieux na biso, napesi mbote na famille na ye bisika to bazali. En tout cas, vieux wana aza aki vieux moko social na musicien nyonso nga navanda bango na monde, à part père na nga spirituel Marie Paul Roi Soleil ya Chicha Beles. Otouche ati wa Chicha Beles ke basi omeki na Marie Paul, nga na koti. Omeki na Marie Paul, nga na koti na kofingo mabe, parce que na ndenge mabe nga tiele nyonso nazaka boye, eza vieux na papa na ngai ye wana. Jibe aloba makambo ya kobota na orchestre ezala. Ye soki abota na ye te, parce que pourquoi? Nayebi biso pourquoi, parce que oyebi Mobutu père spirituel. Jibe abi bana na Nalobi, bango, bana na bango. Bana na bango biologique. Biologique. Sikoyo bino ya kobota ondenge. Mutu wana oyo otanga nkombo wana, bana na bango, abota bana na ye biologique, ana bana na ye, mais ndenge aza wana. Musique ezalaka te. Non, na musique ezalaka, na badomaine nyonso to ezalaka. Papa, yo banda ozala na Papi Gen, napesaka exemple moke. Papi Gen aza tata na abota yo te, mais aza père no spirituel. Nakosi? Deux fois dans cette émission, maman, c'est Merci. Papi Gen ya Mireille na Canada, na Merci. bosani te vieux na Géri Mboma dans cette émission mobimba. Comprendre nango. Oui. Na expliquer. Donc, les gens, les gens, continuer. Les gens, il faut qu'ils laissent de raconter du n'importe quoi. Des mensonges, ça c'est des mensongeries. Tu vois? C'est d'être inconscient. Donc, par exemple, na cas na ye, Te wana ya Bon, par exemple, ouais, entre parenthèses, par exemple, bon, viens là, viens dans l'Aïe, JB Piana, je ne vais pas lui manquer de respect, mais en tant que collabo, je lui manque de respect directement. En tant que collabo, mais personnellement, musicalement, je ne peux pas lui manquer de respect, parce que c'est une Ya collaborer. Ye moko ayebi ntango akenda kuta na obemi ndako, akobeta musique, adéfier peuple. Yo kati tobosana, tokolakisa bato bafilme. Tokolakisa bango bafilme, papa. Akendaki etaki patriote. Patriote na makambo nini? Gouvernement, nalobi, gouvernement de l'occupant oyo peuple azoyina, diaspora elingi te. Yo olingo ya kobetela biso misiki, oke kota nano na biro wana bongo ya n'importe quoi. Aya, aya te, me batiaki te ti babeta bato bakufa wa likolo na ye. Oza comprendre na nabi na yo, pardon, komankese ngai respect te. Aza moto nalingaka ye to ye, nalingaka voix na ye ndenge ayemba, comprendre, mais nalingaka makambo asalaka te. Oza comprendre, parce que c'est social. Makambo tozoluka to impunité elongwa. Obinisa bafilme omitakala, olisa moto bamakuti ya minene oyo samsonic, lia likuti ya monene samsonic, yo vandi wana. Faute eza nalobi bongo, yo mokolo, nga mokolo so tununga question te, na orépondre yo. Moto alia fufu na lelo, sentiment. Mais non, voilà, nzala mpona kini moto ya monene bongo so amoni bafua minene, fo amela ngo, afo alia yango. Donc sikoyo babiloko wana ya bien te, mais en tant que je le respecte en tant que humain, na korespecte ye, nakobeta ko masolo na ye te. Mais bon, aza na problème na nga te, nga mpe na problème na ye te, mais toyaka na problème ya nation. Oza comprendre, on est mécontentement par rapport à la nation, par rapport à bango ba. Bon, na comprendra mpe bango moye baloba kuna eza te mpo bakoboma bango. Tala Kamerhe akenda kobotola mwasa mare, abotola mare mwasa JB. Bino to bakombataka JB mpe bakufa. Yoka ti JB ndaka ya bongo so bazwi na problème na Barwandais wana, bango barepe vie neti blague. Babara vie mene, babara vie bokul, babara vie na so Dudunga Fura, babara vie na so Madilu système. Nyonso wana. Babara papa wende koloso likolo liloba ngo bato bamte mabe likolo toyibi mwinda solo likolo na baniangalaka toyo babomi vie. Bango basakanaka te. Yango nde bomisa te, babisela bino bobeti biso nyangala kata na fimbu ya kandamba kozonga tata wana po akende batiala vie poison na age ya vie ndenge ayaki bo. Mais nga nazoyebisa yo, nazoyebi biso vérité. Ozokompa ndeko nanga, bocroire nga bango nalobaka mpo basecret. Mokolo Kanambe akokufa, mpo y a des gens qui disent que non, voilà, Kanambe il doit partir. Il doit pas partir. Kanambe il doit mourir, et toute sa bande et tous les Rwandais, ils vont mourir au Congo. Tokoboma bango na Congo, bakozala kuna tante ya kokatisa ebale. Yango nango nalobake, omoni nde otuna ngai na 4 ya mort ya vie. Namoni bato ebele ebele basali ba, namoni moto mosu mona azolakisa mwana mwasi, mona mona ye neti par exemple azolakisa bango na Kester. Oza wana, oza wana, bato ebele batietie bafoto kaka. Eza bien barendre hommage po basalisa messe mo. So basalisi messe na kokende na ngai, so basalisi messe na kokende. Bon, vieux wana leo tellement azalaki vieux diaspora, elingaki trop. Donc biso nde bacombattant tokosala nde eloko moko boye mpona mémoriam ya vie, commémoriam ya vie. Oza comprendre, biso biso nde toza, parce que bato mosusu bakoprofite nango mpe na ndenge ya distraction. Bamama moziki bakoya mabala, bakoya baye kozwa mibali ya bato, bitongo ebimi. Donc biso tolingi eloko moko boye, moto akosalisa ngo mpe na ndenge moko ya ordre moko ya bien. Donc bino na kikomba kuna? Biso na combat désordre ezalaka te. Il y a des gens qui prétendent ya kosalaka. Bazwa bato kuna te. Te, makambo wana omoni, occupant aza faible, occupant aza faible. Ntango amoni kombe eza fort, oza comprendre, balukaka bakotisaka badivergence mpo basala ne partage, mais bakokaka yango te. Wana eza balaison dit, tu vois. Bolanda makambo wana pamba te, parce que esalamaka koti na kati ya baekole. Omona ozalaki moto azalaki copain ya mwana mwasi wana mosusu, esalamaka. Là, c'est pas des trucs ya kokotisa na bacombat, c'est entre guillemets, tu comprends. Le deux, le problème mosusu nga naloba, naloba ke omoni, namoni bato ebele, bato mosusu oyo nga descendre ya Kester. Yo Kester ayebi yo, King Kester ayebi ye, yo King Kester ayebi ye, ayebi ye te. Mosusu oyo nga nazoyemba neti Kester, oyo nga naza musicien Kester, oyo nga naza nini. Bino bamusicien Kester, c'est bien, boa bamusicien Kester, bobetaka na Kester. Mais na mosusu mosusu mpena mona mpena Kester kuta ayebaki na ye te. Mais ngai mpo nayebisa oke nga na clip nasali na Kester, nabimisi yango, bomona yango te. Nabimisi clip des derniers chanteurs et le dernier producteur qui nous a produit avec le vieux King Kester na nzembo na nga, c'est monsieur Kosimalto, c'est Borel Kosi Kosimalto Manena Mbongo sali bisiko ozali. Je te respecte jusqu'aujourd'hui. Tala, ozo comprendre, vieux wana promotion ya nzembo wana nayebisaki bino. Moi je fais montrer que les œuvres que je connais, mais je fais pas prouver les œuvres que je connais. Naprouvaka yango te, mais na montre yango auprès du peuple. Donc naza wana te mpona kesimbaka bakisi mpona ba naza danger. Ngai naza danger, ngai. Babeta ngai na nsima, ngai nakomi kovo, o ngai naliaka nie, bokomona bona boye. Ngai bana banda carrière na nga nalia motu te. Mais soki omoni bamasa ebele balie moto mosusu, bamasa mosusu bamvute bamasa na bango, comprendre? Mais bango mpe bamasa yango lokola baa bazoba, balandaka bato yango, bakolia bino mpe bakosilisa bino. Voilà, Sarah Martinet, napesi yo mbote. Sarah Martinet, opesi Sarah Martinet, napesi yo mbote bisika ozali. Napesi mpe mbote na bandeko na nga mosusu baza bakota ba Portugal kuna, bapire master, comprendre? Napesi mbote na Brigitte Makumbu Duarte, napesi mpe mbote na Falon, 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 petit nanga Falon, napesi yo mbote. Nkele, Falon Nkele, mbote. Mama na Marlo, napesi ye mbote. Napesi mpe na petit nanga Neymar de la, Neymar, Neymar de la presse, petit nanga Niclette, napesi yo mbote. Na Chartres, Chartres eza ya yo, Brandon na Chartres, napesi yo mbote. Ozo comprendre? Donc ba JC Diboko, bato nanga ba Kevin Kamuzu na Zilatan, Kevin Kamuzu na Zilatan, napesi ba combattant tout mbote. Babe Masombo, Bafor, Baodongo, Pacheli Mikobi, Richmo, Bajibe le Coran, bato Bajibe le Coran, ozo comprendre? Napesa bino tout mbote na oyo nabosani, ba Jean Martin Sali, napesi bango mbote, ba Blandi Biafuka, napesi en tout cas ba Pichu Chomongo, bazo ebele, donc na ba combattant Afrique du Sud, continue la lutte, continue. Ba fourmi rouge ya Canada, la lutte continue, ba combattant Maroc. Na Maroc, nazoya wana conférence de presse, nakokoma Maroc kala mingi te. Donc conférence de presse wana, en tout cas ba combattant boya kozela nga ebele, na kopesa date te, boyebi kaka ezalaka ngingo po oyebi kaka ba bandoki. Voilà, c'était là, c'est le yango nalobi ke, yango nalobi ke rendez-vous, balobi ke botika na bilobaloba mpo na vieux King Kester, que son âme repose en paix. Nalongoli chapeau na vie na ngai, vie bande ngai ba nayembeli ya Nzambe oyo lari ezali mpe liteya mokolo kokanga nawe eske okolela ntango yango na maboko ya mbanda eske okolela Donc ngai botala clip na nga wana, clip na nga wana ezoleka partout. En tout cas ngai naza musicien ya suka vie avant daye ayebisi nga petit yo oza descendant, yo moto oza descendant, yango nalobaka mpe neti vie omona donc so nabeti na scanten, ozomona mpela donc scanten, donc nabeta yango mpela donc ozo comprendre. Voilà, c'est le selon nabisa yo donc vie place aza vie adaya te, vie azali eza un artiste meurt jamais, ozo comprendre, vie adaya te ta vie King Kester ye, King Kester ye na osenga kuta otya clip yango, pardon mpena fo botiela nga clip wana. Donc King Kester ye, nga moto nayembi na vie bino tout oyo nga nayembi neti King, oyo nga nafandaki na King, nakangaki foto na King, oyo nga eloko te, ngai nde nayembi na vie, eloko ya suki eza ngai. Donc naa na mingi kutu ya koloba te, bino bino nde bino tu nde bokanisa foto na vie bosala so bandeni so kishondo, o comprendre kishondo donc ntina kwani kwani ntina nga natamboli. Voilà, merci ezalaki Celezino. En tout cas merci na confiance na bino opesa Teddy Mola à quoi ça sert eloko masala na Papi Gen. Merci, merci Jean Simon Force à Italia, merci. Nabosani lisusu te Fernando Finda Congo dia Tokina, napesi yo mbote esika ozali. Nabosani te Makarine Tsomba na Bruxelles ya Vincent Mobila Nzila pire vie, napesi yo mbote vie nanga Frank Mobila Nzila, napesi yo mbote petit nanga Simon na As, napesi yo mbote Rigen Makesa Makesa, napesi yo mbote bato to bolingaka Teddy Mola. Thierry, Thierry, Thierry Bozene, Thierry Bozene, na bayi na kobwaka yo, na bwaki yo Thierry Bozene na Bruxelles. En tout cas, tokomi na suka. Celezino yo tokozonga sous semaine prochaine pour na ye. En tout cas, ne zappez pas, ne zappez pas. Bozala na confiance na biso. Tolobela vie eza pona bino. Papi Gen, merci. Honorable Nono Yoka, Gelor Beloko, Ige Lusasu, tosangana kaka kosangana eleki okabwana. Bye. Tolobela vie, sito ya Papi Gene. Tolobela vie, eza site ya solo mpenza. Tolobela vie, sito ya Papi. Exotique biso na biso chez Vieux Sims nyonso ezali soki boye na bana na bapapa na bamama na bakoko donc awa tosepelaka solution nyonso awa ezali nyonso ezali donc eza mnoki ezali nyonso eza pa Vieux Sims toko Gaz na gaz na live. Ndongo oyebi kaka eloko toza na kati ya ville ya Lyon. Chez biso na biso avec Papi Gen tolobela. Donc Papi Gen auti Paris mpo kosala masolo na kati ya ville ya Lyon. Wana toza na exotique ya ville ya Lyon. Beya ebele. Ntango gaz na kaka koya bisika boye donc c'est que makambo yaka bien. Gaz ya présence na mboka na ye mabele mambe. Mokili oyo omona Papi Gen ntango mokili oyo gaz na gaz alai. Na kati ya terrain quoi. Ezotiki ya vie na biso biso na biso oyo vie na biso osala biso na mboka oyo na mboka soki outi partout soki oleki awa te soki omonani te. C'est moi Boss Affaire Lumière de Lyon. Awa toza na biso na biso na kati ya Lyon. Donc soki oleki awa te donc ça veut dire oyaki na Lyon te. Ben, again, Blaise Fashion, hein, Blaise Fashion, yo oyebi ndenge ezalaka biso na biso yango oyo yango nde makambo po nayaka awa tout le temps tozalaka awa po eloko oyo toyebi yango ndenge ekendaka moko mobimba ya Lyon bayebi ke biso oyo na biso na biso mpe bakoya mbo kitoko makambo tu kitoko biloko to yango besoin biloko na biso oyo ya kin nauta ekin biloko yango kaka yango nazolia yango awa. Com tanto prazer, tanto orgulho, mais uma vez Gianni Dendel, representante de Lyon. Estamos aqui a compartilhar aqui o facto, defeito factiático dos factos em si, num espaço tão delicioso, Biso na Biso, que tá, pode estar comparecer. Biso na biso ngai awa oyoki ndenge bandeko nyonso balobi biso na biso awa polémique ezalaka te awa toyambaka bato na ndenge ya bien donc biloko nyonso ya mboka ezali awa nga moko nautaki naye na bamarchandise donc awa biloko ezangaka te. Année prochaine 10 ans na biso na biso en tout cas Nzambe aza malamu mais secret na biso ezali koyeba mosala kozala sérieux na mosala korespecte bandeko koyeba kosola bien wana ezali secret ya biso na biso ngai wana mingi akoloba te nazali kozela bino oya tomema mosala liboso Nzambe asunga bino.